Ferre Gola banda banda mambo voyager. C'est la prépo na nga. C'est la première fois na mon Ferre Gola a voyager na ake Côte d'Ivoire o bayambi bien. Tani mamde denile sa salle. Même si okitisa Ferre Gola après na suka na ngoma Fally po basombeli mutuka. O comprendre? Asombeli mutuka par rapport à quoi? Ndenge ando dimine Wera to ndenge ando dimine Ferre to to ndenge akomi warrior to to so ndenge akomi akomi okumisa Fally. Eza ba cause mi. Bon siko mais to na vandi na te na bien niveau ya Ferre Gola bakosimbisa ba touche ya boye te oyo ba touche eza bato basimbisi ba musicien to eza producteur ye moko yanga meka po asimbisa touche to eza jeu moko esalami na kati mpo so babi concert ebetama le 20 bato da bayebaki oyo basombaki babillet to bato bon toloba yango ntango artiste alance déjà na abeta deuxième concert se bato basombi eza babiyaki babillet na maboko siko koma bato baza babini maboko artiste abeti te eh, tala musique eza musique musique obola musique oyo ese oyo bapekaka tomona a mosusu fere akoloba peke naopekisa bato na bafingaka te mwa bato moko azoleka bafingaka ya 12 fali mpe kota oyo bape mosusu ngai atindaka bato ngai aza bato bafingelaka ngai te boto bakeni baklashaka ya 12 oyo pwani miziki eza ba 12 na tomona mosaka soki ofingi jb mbala moko aye miziki eza ba 12 moko eza ba bétise moko tika vanda na mamondi kuti eh, mama nzambe kuti moko ta ba 12 mama nzambe moko ta ba 12 babengisi babengisi banani babengisi basala nzambe nyonso na pa nani pa président to babengisi bato nyonso bayembaka mwa misusu mako tokata oyo oh, oyo oh, tokata ete 12 deja yango wana e fa patrice matali ah, akotiki wera nzito ya te ah. bobenga toma lokofa babengi bato mosusu bekoti bato mosusu L'air a sonné Tobokoto JB Kumaluta. Congo Victoria TV ya biso moko eh, tolanda tozuwa ba news eh. Congo Victoria TV ya JB Kumalota le boss tolanda tozuwa ba news eh. Bana Poto, bana Kin, bana Luanda, partout dans le monde. Congo Victoria TV ya biso moko, ya boss JB Kumaluta, hein, le gouverneur. Check. Bonjour, bonsoir, ça dépend de l'heure à laquelle vous allez suivre cette émission. Je suis là, j'ai mis Maïbel et les gros bébés de la presse congolaise de la fille qui dérange. Je suis là. Merci bosepeli déjà na bandako obi tolinga mwa mwasi oyo mingi eh? alobaka bien eh? Eh bien je suis là pour que tosala toujours mosala boyebi actualité eza makasi oyo eza kodomine par, par rapport à baartiste congolais oyo baza kose produire na libanda ya mboka tomoni Koffi Olomide aza na Tanzanie concert eleki kitoko tomoni kuna euh, Fally Ipupa bayambaki ye na Benin Benin ake euh, euh, Cameroun ba Cameroun Côte d'Ivoire donc banda na Côte d'Ivoire Côte d'Ivoire Cameroun makambo to elekani lekani Ferre Gola aza na Côte d'Ivoire tosola analyse ya musique hein, tolobaka on est des charges mais na kati ya ndenge par rapport à mosala so makambo ezoleka na ndenge ya musique tokoya na ndenge ya sport tokoya na ndenge ya théâtre tokoya na ndenge ya boye tokoya lelo toza na moko ya biso bacharge oyo tozomeka kosola na ye il s'appelle Muna l'artiste tosani analyse ya musique ya bapoint tout tokosimba yango tomoni mpe kuna innocent azolinga asala featuring na cdk toyebi te musique na biso congolaise kala kala ekomaki mwa un peu ignoré mais sikoyo mpe tozongeli avec force tokosolola yango voilà merci beaucoup na gisolo ya derrière la caméra aussi merci beaucoup na moïse le prof hein, na kati ya montage parce qu'azolamba yango tellement kitoko hein, professionnel moïse le prof et aussi merci beaucoup à notre boss hein, euh, le JB Kumaluta le vrai pétrole de Dallas babi mois de février mobimba ya ye hein, ba joyeux anniversaire à mon boss les boss très très charismatique il ne parle pas trop mon boss donc bah, joyeux anniversaire à vous et aussi merci beaucoup à Ado Senga maître Sengi Babi Kingasin toujours toujours hein, papa na Rossetti di Sengo Moka hein, mobala 1m95 qui a pembe voilà depuis la Suisse merci beaucoup beaucoup na yo merci beaucoup na David Olito doudou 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 de caractère tobandi na Chic Baye na, na Allemagne hein? merci na yo na ba soutien na yo et surtout merci beaucoup na maman Belgique le ya ya deux hein, donc euh, la dame de cœur et aussi merci beaucoup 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 bato nyonso bolingaka jema ibele maman beya banzutu mwasi wa 27 Taylor Van Damme na kati ya ba Belgique wana merci beaucoup maman na ba soutien et ça la vraiment plaisir maman la Chine maman Anna Mokonzi mama ni mama maman London City zone rouge bakotaka te fo ekenge eh, maman Anna Mokonzi big up à vous maman et merci na maman Belgique 4 euh, babima Belgique 4 La conseillère, merci mpona oyo tu bosala mpona Jemima Ibele. Nalobaka yango, bamama na dédicace ezalaka façon nanga koremercier bango mpona nde basoutenaka nga. Mama Ivete Matondo na Belgique, yao mpe yango wana, boza ebele ebele. Mama Neli Musheni, la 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 présidente, boza ebele ebele. Comité clé na Hollande, merci na yo papa, papa Francis Mia Tembo, ba bon séjour na Europe. Et pa mama, mama Jackie wana oyo kocompatir ne na matanga, ba mes condoléances, mama Jackie. Karine Mokonzi mpe aza wana, ba big up na bino tout, boza ebele. Tokosola na ye moko Muna l'artiste, tofandisa makambo mpena bovandisa bani, tovandisi makambo mpena na la na do na ré. Voilà, mon grand frère Dadi Mabibi, bientôt azobala, bientôt libala. Mama Bibiche aza koofficialiser mama ya bana, mama na Exaucé Mabibi, Merveille Mabibi, petit Dadi Mabibi. Esala kitoko. Fungolanga na invité na nga Muna l'artiste, le roi de Makiki, le roi de Makembe, c'est nyonso moko ya biso, bacharge, président ya bacharge. Boni? Pepele, très kitoko na ngola Nzambe. Omona déjà, Nzambe asala kasi komonana déjà boye. Nga abenga yango ngolu. Eza baninga mosusu bakutanaki, babi tokutana so jour boye, mona jour mpe bakutani te. Mais so tozwa grâce, tokutani boye, faut toremekisaka liboso Nzambe. Napesi mbote mbala mwana bato tu basoutenaka bacharge, bamama nga banda bachinois, bamama, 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 bamama autorité, bana membre, mama Béatrice Banzoto, mama Béatrice Banzoto, ma mama asolaka bien na bana na ye. Mama so atalima atali te. Ah, ah, mama, mama naza mama motema bo mama, mama. Mama Bea Banzutu. Mama Bea Banzutu, aa motu moko ata mama, mama apesaka mwana punition apa longola ngo so na motema ye moko. Bamama bazalaka bo mama ko yo bapekisa place oyoka te, bapekisa place, mama bozoloba ozoyoka te. Ntango mama atalaka, tala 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 te, aka mwana nga napiniraki, me nazongisi na motema. Merci na mama, merci na bato tout oyo vraiment bazosoutenir biso, vraiment na mare na biso, vraiment oyo ma asoutenanga, ma créelanga téléphone, ocomprendre. Mama Neli Mosheni, matala makete mona face na téléphone na bien, amisa mbongo na ye 250 $, somba téléphone, c'est bon. Voilà, maman Pauline Lumumba, ba gros bisous, maman Mira Babou. Bozaka ebele, maman Mariam, salam salam. Problème moko boye, ma ebele so bato basoutenir esala bien, mama kobeta. Mami Sola pe soutenir. Mami Sola, vraiment mwana aloba boye eza te oyo akobenga. Omoni attitude lelo naza nango, ocomprendre. So moto abenga, tosololi kaka, ayeba problème yango, esala mwa bien. Bato vraiment balingaka bacharge oyo ma omoni ke naoloba yango vraiment ewutama na motema na nga. Na etongo yango mpe kaka na émission na bake, tozalaka na bafanatique oyo ma nasengi yango na bafanatique nyonso oyo basoutenaka biso, oyo ma ke ekotuta ye vraiment na ngolo ya Nzambe. Nayebi esimba mitema bato ebele. Benganga, tunanga mona problème nini oza nango, esala bien. Soutenir nga mpe esala très kitoko. Donc nasengi vraiment ke oyo balingaka nga na oyo balingaka biso, so obenga, esanga bien. Nazongaka na caméra ba gema mosusu balinga batanga bakombo na bango te, mosusu balinga batanga bakombo na bake gema. Bato basoutenir nga, ma namoni vraiment ke tozalaka vraiment na bato balingaka biso, tozalaka vraiment ke bana ya bamama, bana bapapa. Voilà, Choupette officielle, maman Choupette, liboma Karine, eh, boza ebele na ye biso bamare baosalanga makambo bien, donc mabanga ekomi nga ebele. Trop de charge. Mama bapele na bango. De charge. Trop de charge. Trop de charge ya bamama. So oza, omoni, soki oza papa malamu, jema mo papa efemi, ah, papa mo aza malamu. So oza malamu, papa efemi, mama Belgique de mama Belgique, bamama na vraiment na ozela pele na bango babenganga no babenga ngai te. Mais so nazwi bapele na bango, vraiment nazongaka na baka jema. Toza vraiment na maboko bata bien, tosungana vraiment, tosimbana, esala biso bien, ouais. Voilà, mona na ote koloba an annonce par rapport à baartiste na biso baza libanda. To bana na Kofi Olomide, azalaki na Tanzanie. Omoni concert nde eleki? Concert eleki très kitoko. Natali Kofi Olomide depuis na aéroport, ndenge akitaki, ndenge nde bayambi ye. Omona déjà ke avance ezaka ya biso bacongolais. Omona nga nalobaka ke biso moko nde torêve, bamusicien biso ebele barêve. Tala, lobaki makambo wana awa. Tala baémission na nga nde bato bamolobaki: ah, garçon aza mo baémission, baj'aime, bacommentaire, bakoza na raison. Bamusicien biso ebele nde bando okota na sa distraction ke kobule kaka ndeti kaka featuring na biso. Jema featuring eza bien na par rapport Kofi Olomide. So te bato Kofi Olomide, so te babenga Kofi Olomide, abetaka mingi banzembo na biso awa. Namonanga te ntango abeta, abeti nzembo ya Diamond, abeti nzembo nde banzembo na biso awa. Bango nde baviyaka bamusicien na biso, ocomprendre. Biso toyebaka eloni tosala bamusicien na biso. So otali biso nde tokendaka libanda mboka, nde bayambelaka biso. Bango to bayaka, bayamba bango ndeni ezalaka vraiment te, vraiment na nde bango zwa. Donc bacomprendre kaka ndenge bazoyamba bamusicien na biso, ke bayeba ke bapesaka valeur na bango moko. So otali bien, kala ezalaka mpo Bamusicien banomonaka danger da, mais lelo bango bamoluka mpe bamusicien na biso basamba bafeaturing. Ocomprendre? Lelo musicien moko ta banque bozozalaki so omona Fally na musicien omona kwa grave, mais lelo tomona bango su grave te, yango wana. Voilà, merci beaucoup. Donc, bato baza libanda. Donc, concert l'équipe bien ya papa na biso Koffi Olomide Quadra Koraman. Songa mbele beta likofi te. Makambo ebele ezoleka tout autour ya artiste Ferre Gola, Fally Ipupa. Moto moko babenganga binanga, ah, tomona nde mpe monondi azalaka gaulois, eh. Eza solo? Nazanga gaulois te. Ngai asalaka na lina baki yango dishour wana awa. Tosala baanalyse mpona boma bamusicien te, tosala bamusicien mpo kolamusa bango esprit na bango. Koto mosusu azalaki na esprit tatali boye neti ngai nayebi soki nalobaki oyo nasalaki analyse. Ferre Gola banda banda mambo ya voyager, c'est la mpo na nga c'est la première fois namoni Ferre Gola avoyage ake Côte d'Ivoire oyo bayambi ye bien. So otali artiste na kolata, alati bien. So otali artiste na bémission, asali émission kitoko. Donc santi artiste na koyemba, premier concert abetaki, dialogue azalaki na bafanatique omona. Donc otala artiste avoyage, avoyage na journaliste moko, eza ke le jour akomi émission, jour asali omwa information, bato bazwa yango mbala moko en direct. C'est la première fois Ferre Gola ye moko akitaki avant, avançaki avant, asali promotion ye très kitoko. Ocomprendre? Sikoyo ya bongo ya boye naoza golo, nalobi koloba, mais ntango abeti deuxième concert te, nayaki so nabaki ke na niveau ya Ferre Gola bakosalisa babétise wana te. Jamais Ferre Gola na niveau ya Ferre Gola, niveau artiste ne Ferre Gola aza grand bongo, jamais producteur akopesa ye. Oui, na contrat toza ba trois contrat nde bato baloba. Toza na contrat oyo ezalaka ke moto aye ayokani na yo ke obeta concert, tokabola mbongo. Bacontrat ezalaka ke producteur mo apesi mbongo ne mosusu, ezalaka ke napesi yo ndambu, ntango okóma topesi yo ndambu. Mais baniveau ya Ferre Gola, ntango akomi na producteur, bosilani na papier, ntango artiste Producteur nde comme si ya liboso nde asise mamutu, mpo na deuxième mbongo mosusu ezalaki te, bafalaki mpe azela azwa nde Ferre te. Non, nakobeta te mpo ke nazelaka mbongo epai na yo quand même. Sere deux producteur babeti Ferre. Producteur kaka moko. Producteur kaka moko sikoyo. Mais apesi akotia mbongo te na wa liboso, mposo akotia mbongo na wa liboso, alingaka azwa nde apesi Ferre. Wana siko nga nayeba nde. Sûrement comprendre, comprendre loba loba. Siko mpo na ngai, na baniveau ya Ferre Gola, bakokende bango baniveau boye te, kokinga kobebisa nini artiste, kokitisa artiste. Ocomprendre? BaFerre Gola ba artiste mo baza baza 11, baartiste mwa minene, jamais bakokende badirection ya bongo ke contrat artiste. Oui, alobaki na bémission kuna aza na deux concert. Tant artiste tant producteur oyesa moto obeta deux concert, artiste alansa bi deux concert, mais bêtise te wana eza kokitisa artiste. Ekoma abeti concert mo bravo na concert, concert mo kitoko, bato bakoti, bato babini, osanti ke artiste na dialogue na elateli na makambo nyonso eyeki to. Parce que deuxième concert bonilon mpo wani ndire bato bakoti koteri moko, bamosusu babi bamosusu baartiste na biso congolais babengaki mpo baluka badimine artiste, mpo baluka bakitisa artiste. Eza faux. Ocomprendre? Na Ferre Gola, oui, voyage oyo asali eza kitoko. Nga kuna baki Ferre Gola, voyage oyo asali, so aza moto aza mpo amayele, soki aza moto ya vision nde atala vraiment, atala vraiment bake funa mema na ligne o so nakende voyage na nga monake liboso, tokende bajournaliste, avancement esala bien. Ocomprendre? Mais to navandi na te na bia niveau ya Ferre Gola, bakosimbisa batouche ya boye te. Oyo batouche eza bato basimbisi bamusicien to eza producteur ye moko yanga meka po asimbisa touche, to eza jeu moko esalami na kati. Mpo so babi concert ebetama le 20, bato da bayebaki oyo basombaki babillet to bato. Bon, toloba ngo ntango artiste alance déjà na babeta deuxième concert, se bato basombi eza babiyaki babillet na maboko. Parce que koma bato baza babini maboko, artiste abeti te. Non, mais makambo mpe eza yango grave te, parce que Jay-Z mpe, Jay-Z mpe concert mo mpe abeta te par rapport que bacondition oyo alingelaki esalemi te, parce que la salle est tellement grande par rapport à liboso, salle eza monene koleka oyo abetaki. Problème eza te. Condition mosusu ya ezalaki ya mosusu place ya mosusu, place boye, place boye. Affaire ekoyo ezalaki artiste esa lance na obeta, cause nini esaliki artiste abeta te? Ya kodimine artiste, bayaki ko bamise bakendaki za basala balance ke bamise bakomi basala balance, mais artiste aye te. Wana nanga biso yo moto aye kuna Côte d'Ivoire, kelika te na biso Katende asalaki anasalaki nini mo direct mo balobaki abi ke première concert kutu Ferre Gola alingaka mata te, tellement bato minene, baautorité ya mboka bayaki, bakotaki concert yango, artiste amataki. C'est que depuis premier concert, Ferre na producteur dialogue ezalaki te. C'est que producteur, komona producteur ane na eloko te, mais aluki ka lokumu ka ya azwa lokumu, mais ane na rien ya baniveau ya Ferre. Oyo asali 4 ans oyo akita na Côte d'Ivoire, ntango akiti, population eza soif na ye, population baposo bayoka ye. Dimo te Ferre Gola na bémission na bango. Motu moko ya Côte d'Ivoire azoyemba na lingala, ayemba nzembo ya Ferre na lingala, elakisi artiste bato baluka mpe ayemba esu na DJ Arafat. Akomaki ti koto DJ Arafat asalaka accident. Omona artiste asali nini, tourne ne bien, mais na suka bongo bobebisa moral artiste, bokitisa artiste, baye bopesa baartiste bavaleur. Ocomprendre ya loka obengisi lokola sotia lokola obengisi lokola obengisi rappeur nini na state, state ba rappeur basila bayeba na avema te. Ocomprendre akelian obengisi lokola na mboka moko boye, bokoma boye contrat na yo ekomi ya bêtise. Bango bayaka ava ya baclose nyonso esi esili, aya asali mosala, azwi saki, asali nini, biloko oyo te. BaFerre Gola fo baluka bakoma lokola aza na niveau likolo, atia su niveau wana esali bien concert. Producteur oye tosilani, soit tuna okita tosili makambo papa papa. Non, on dirait comme si tricage ebetami na bato balingaka Ferre te, baartiste musicien mosusu. Olomide bamisusu bakomisi yango mutu boye abengaki. Donc wana eza biloko ezala na se, biso oyebi te. Ocomprendre, andimi te Koffi Olomide akolinga mpe abenga mpo abebisa. Koffi Olomide asaki nini, azalaki na nini na concert nini na nini, abenga mpo Ferre abeta na Côte d'Ivoire. Bon, oyo eza mosusu producteur ye moko o baproducteur mosusu abetisa baconcert mpo akozala mpe moto mosusu ya Fally, akozala mpe moto ya Lacoste, akozala moto asimisa moto otouche ya bêtise. Seke nde ya bongo kotala yango boya lokola producteur wana aza na tendance na ye, asimisi Ferre touche. Deuxième concert batiango le 20 ka producteur wana. Wana sikoyo. Kaka so producteur wana comment? Abongisi sikoyo, azongi na banorme nyonso tu oyo Ferre alingi. Nde soki Ferre abi sikoyo nde na kobeta concert. Mais sikoyo esala mwa boyebi artiste. Bon, loka baza kuna, loka baza kuna, basala nde sikoyo promotion makasi po biloko ya boye mpo osala mpe concert échoué. Un soir baza mposa bachuise Ferre mpo omoni aéchouaki, mais chance eloko esala sikoyo Ferre bien, premier concert na ye esauve mpe eloko esali sikoyo bien. Esala eza nini? Ata aéchoué na concert mosusu, babaki bino boseli artiste promotion te, bato bayebaki eza boya mpo vraiment ya obi oyebi na fête mosusu moto abiki tokee kaka osala bongisi fête no, osala yango les premières, obengisi bato les premiers na osala fête na nga, bato baya boye, ah te, na sali na nga fête yango te, na osala yango les trois, elembisaka bato. Eya bato mosusu mpe abe, ah, les trois ngo mpe na oya na nga te, bosaka kuna occupation mosusu. Tous les jours batie le 20 na jour, bato mosusu baza bamama na bango bafeti, baza mama na bango banini, mais ayaki na soif ke amona Ferre Gola, ayoka concert ya Ferre Gola. Bobebisi nini artiste? Bobebisi mambo artiste. Voilà, donc merci beaucoup muna l'artiste. Ozalaka no ana Kinshasa a ngai nalinga nayeba Mbuta Likasu, Nenea, Ken, Frank, Mombaya. Mombaya kuta aza nini so na Mwanda. Bato oyo natangi bakombo wana te, aza kuna osala baémission te, osala baémission te, bato tu te baémission te, osala baémission te. Nabi bato tu natangi bakombo, nayebi makambo na bango te. Oh papa, bato tu natangi bakombo epa Fally bazalaka na rôle nini oyo neti yo oyebeli baattaché de presse, baporte parole? Mpe esu makambo yango yango omonaka ke bato balobaka ke omonaka bamisusu bango tia bapota Fally buzoba. Fally aza na bato bafingaka bato na sese, atindaka bato na baba. Fally aza moto ya 12, atindaka bato na sese. Po ntango omonaka ke musique yango kaka, musique yango kaka mama, musique yango to bamusique ya monde ya 12, ya monde ya mama ebele, leader mosu akotinda na se, mais asala lokola ayebi te. Tani mama nde dendile esa asala ya mosusu kokitisa Ferre Gola. Après na suka nango mafali mpo basombeli ye motuka. Ocomprendre, asombeli motuka par rapport à quoi? Ndenge ando dimine Wera to ndenge ando dimine Ferre to ndenge akomi warrior to so ndenge akomi okumisa Fally, eza bakozi. Bon, sikoyo asombeli soit ndenge ando finga Wera, soit ndenge ando finga Ferre, soit asombi nde akomi warrior. Omona bêtise. Donc nayoki eza Frank Stema babiki bapekisi atanga akomba. Baloba na télévision bien, yoki yango kaka nde baradio trottoir. Babengaki bapekisi ye déjà ke tanga akomba Ferre, motu moko afere wa motu moko afere nayoki. Suka ndeni, parce que pasteur Denis le soki aleki, soki abomi kota le padre te, kitoko te. Omoi mpe soki amoke na bato ebele boye, esa tosalaka baanalyse propre, a tosala analyse ya propre. Oreprendre ya te kaka so toye tovande neti moto ya likaso avandelaka ya ndo ovandelaka Ferre, Ferre, Ferre ya bêtise. Ferre yango ovandela Ferre ya mosu, Ferre aleki yo, Ferre akozwa mwa mosala na ye or ya bêtise. Azwa mwa Mbuta Likasu mwa mosala. Bo Ferre na moto ya likaso otia bona niveau moko. Ferre na moto ya likaso baa na niveau moko banda lelo ti lobi te. Ya mosu maka oza aleki ndi moto ya likaso na niveau ya kovivre. Ferre aza leader, amema baartiste na poto. Oyebi jus d'orange, musicien moko Ferre akenda poto, akima na poto. Lelo soki aza na poto mosusu, faveur ya Ferre Gola kuba na Nicodème. Lelo soki aza Nicodème, alia mbongo, ayaki bastates bani mpo na ne, mpo na Ferre. Parce que Nicodème na moto alika so ocompare bonani, ate eza yango musique monde ya 12, bato baboyaka mosusu, moto akoboya, ocomprendre. Lelo Ferre Gola na Werrason bakóma bien po ani bakomoni ke voyage azalaka président na nga boye na Werrason mpe na vie ya Werrason, na vie ya Ferre apporte ebele, ocomprendre. Eloko moto alika so otie na Ferre, eza otia bango jamais. Ferre Gola aza na mapango, aa na bana. Ferre Gola azala te, aza te, aza te lokoso asala baémission na bainternet bopesaka ye ba 10 dollar, 20 dollar. Ferre Gola aza te moto ayaka ovandela moto, ovandela ken, ovandi na libumu na monene, ovandi ozela ke bapesa 50 dollar, tokende osala baanalyse epa pasteur, bapesa 20 dollar. Baferre, baferre bato bacontrat 100 000, eza bon, eza kaka, eza kaka moto aye atali ke moto akasalaka musicien biloko mosusu. Mais jema nga aloba yango, nga mwasi na nga so toboti na mwasi, toboyani, aki abali se nga mpe funa un bon mobali to bon mwasi, fozonga nsima otala ye abali ndeni. Nga mpe funa nasala ba tout droit vie mpo nga mpe nasala esimba, nga mpe nabala, nga mpe yamona ye mpe avandisa, nga mpe navandisa. Tozalaka musicien loka baferre, obeta mpe eloko esimbaka ka yo mo operdaka bokomona journaliste bifingafinga bamusicien. Est ce que wana eza normal? Eza miloko mosusu ezaka musicien perdu. Musicien perdu, ye mo ayeba musicien yango mwa luka kotela musicien mosusu, bamusicien perdu mosusu eza na sens te. Bamosusu ezalaka soit eza mfutima famille te, ye mo aza na kindoki. Ezaka ye moko te, eza Ken, eza nene ya bango tu bazofinga. Ken mpe nakuti tocomprendre, Ken mpe eza yango ndenge na ye. Ken mpe eza alukaka babese na ye mo te, azwi manike asangisi bango nani. Ken mpe eza bamoto na ye, ocomprendre. Ken mpe ezalaka alukaka na ye banini, mais Ken mpe na motema ma boye bama misusu sikoyo eza ke asala yango na bulu ke fala mona nga amema nga poto, ocomprendre. Neti nene yango ta nayebi na ngai ete otanga nene. Camarade ya Karine. Nayebi ye te. Nene ya camarade ya Karine Mokonzi. Ah, nene azalaka pa Ken, amofinga Ferre, azalaka pa Ken mpe amofinga Ferre. Nyonso wana ezango na sens te, ocomprendre. Tout wana ezango na sens te. Ofinga Ferre par rapport à nini? Ferre asali yo nini ofinga Ferre? Ferre asali, Ferre anga kipaka ye mosusu, Ferre ayebi ye mpe. Bato ebele baafinga ye mosusu, baafinga ye mosusu, yambani Fally te, Fally mpe ayebi ne te. Bo Fally otiaka na bafinga Fally mikolo, Fally mpe, Fally mpe, Fally mpe atimbani kaka. Fally amwa abandali somo moto afinga musicien neti Wera, baferre, banani. Toboyi te, bato afere mpe baza bafingaka mpe Fally wana, yango boya yango mpe te. Mais bamission batalaka mpe so amoni moto bazofinga, azodéborde mpo na musicien telema te oyo mpa na nga glace, ocomprendre. E moko mpe baesprit obete ezonga Wenge nde Wenge ezalaka bien. Bopacha ntango azwa lokuta, omona yango te te, esalaka mpe ya moko bien. Ofingi musicien mpo ya moko boye tukutu, esalaka bien, jemima. Ndenge bien, parce que soki totali mpe kota Ferre, tomona bakiller, tomona bakeli katenda, tomona bafison frappe to mpe kota bafali mpe tomona bato babundeli. Ezaka guerre ya musique, bomona mabe. Finga Ferre sikoyo elekaka trop, Ferre elekaka trop. Elakisaka niki star ou bien eza ke batalaka aigle aleki. Ferre ayemba nzembo moko ya français, bato bazwi azoyemba français, babebe français. Ah, o Ferre oyemba nini, comprendre? Aloba un mama. Ah papa, biso oza bato toza na Kinia, toza bacongolais, toza biso bato bafrançais mpe te. So nde nini yango, so nde nini jemima, nayebi langue na ngai, nayebi langue na ngai. Alobi so nabakisi langue mwa ndambo, nalobi yango mwa ndambo, esili wana, comprendre. Soutenir baerreur etake bango baza baleader ya opinion. Le moko aloba boye mpe moi mpe moi pabi, pourquoi tu me dis ça? Mais Ferre aussi avait dit ça, non? Fally aussi avait dit ça, non? Bakotela yango bacours, so okoti cours oyeba no anglais, oyebi français, ya selon mbongo ya moto na selon ndenge possibilité moto amonaka eloko, fo nasala yango, fo nasala boye, fo nasala boye, comprendre. Lelo bamusicien basala, basala bafierté ya mboka na biso. Fally aza na kati, Ferre aza na kati, so bamama basala wana. Bon, musique eza nango bongo, ya eza nango bongo, musique eza babêtise nango, eza maka Fally mpo bato tombolaka nini. Ah, mwa parti emonani mo bato bakomisa yango nini, mwa bakomisa mwa mwasi bamosusu ya bêtise. Omoni alakisi kimama na alakisi kitantine kalaso ya 1500, eza na importance. Fally mpe akolata kalaso ya 1500 na ebele ya mbongo aza nango. Ata asombe ya eza ye, eza ye, ata asombe ya 1500, eza ye, ocomprendre. Bato mosusu bayaka kofinga baartiste, otali mpe vie na ye boye, otali na makambo aza mosusu, aza na eloko te, ocomprendre. Ebi lo mo esali mabe parce que pesanga adresse ya moto alikaso. Nanu nayoka te. Pesanga adresse ya moto alikaso, moto alikaso banda. Namoni kaka na bandali be pa Ken awa. Namonaka ye, namonaka ye, aza na adresse te. Aza wario, avivaka bien. Avivaka bien na kosi, alala na kati ya motuka. Alala na kati ya motuka. Mbuta Likasu. Alala na kati ya motuka. Mpo naza na ndako te, ata mwa studio, mwa kobe aza nango te. Mona motu mwa awuta soki koto moto likasi, soki ngo likasi, koto moto likasi, so likasi, koto moto likasi ando okende. Moto anabetelanga misi, ai moto oyo alia biso bambongo, amema bana bato, bana bato bamoko kemba kuna. Amema bamisia kuna bulike babeta ba concert bambongo bakotaka akima na bambongo bato. Bana babwaka ngunda na likasi. Likasi. Siko bata bo mutu siko abongo ya bafandi ndenge boye Ferre Gola osala Ferre na osala Ferre Gola na liste po pousser abeta ayemba bien to pousser po dîner to nini. Bon Ferre Gola tanga zo ba contrat na asa zo na komba mutu likasu babengi mutu likasu Ferre Gola jamais ya berere akoli ya papa ata no âge na ye opa atali âge na ye atali makambo na ye omona ah oyo naosanga ba distract akobeta mpe nzembo nabeta kala na bato mabomba ndela yango banzembo obandeli yango esa truc to oyo abeta so oyo bandela yango mpe alukeli yango barythme mosusu abandeli yango esala bien ocomprendre ke toyaka boye na bino bovandi lelo Ferre lobi Ferre ata bato lelo mpe kokofinga Fally eza yango na sens te. Bafally baasa bonheur ya mboka na biso, totika babeti. Fally namonaki akende na mboka mo be plein aye na nini awa o Fally babambi ye mabanga pa mosusu sentiment ekoleka ya artiste, sentiment eleki moto yango mobwaka mojete babiloko. Te, tomona place oyo ye moko ko Fally alobi si vous bato bi ça va ya bi non, si vous continuez de lancer ça nakokata concert ya de comme si a manqué ba public na ye. Bon, aza artiste ya monene, mosu ase protéger pa tali kolancer oyo motu mosusu bakozala mpe na kati aza liboko monene aleloma abombela concert kaba Côte d'Ivoire tolela zala tolela Papa Wemba oyo po abangi lisusu na Cameroun lisusu te olela lisusu boye atali e te mpo nabelela déjà bayebake soki bacontinue kaka je coupe akati musique. Oh tika jemima na artiste esi atali vision mosika, atali oyo ya liboso eye ya mibale te, faut na comprendre bamona ye nayebela, faut na lancer déjà bacomprendre ke so basali je loka bazalaki na sentiment bokata mamo so bazalaki na sentiment te bocontinue oprendre après concert afali mpo bakende su na boîte boye nzembo ya nani ya fe. Tucheze tucheze. Omoni koto nayebisi yo sikoyo ke wana ezalaki, est ce que ezalaki erreur ou alors DJ ayeba ye na ye mpe te? Te, bato bakomisi yango bato afere bakende kuna so ezalaki Ferre bato yango bake Fally aza international ocomprendre loko eza Ferre eza bétise totika babétise baFerre bakoba musique internationale ezalaka nango te. Gema Ferre amati na Côte d'Ivoire amati na Ferre amati na podium anini ya nini wana ayembaka nzembo nini banzembo nini ayembi banzembo ya lingala banzembo mwa mpe population bazwa baza na Ferre biso moni tokoma osambrie ocomprendre. Oui, nga loba yango eza kaka kobakisa kaka oyo ayebana oyo ayebana obeti musique nini oyo ayebani na mboka oyo ayebani na mboka ebakisa mpenza musique moko ezokotisa chicon po lelo vitesse eyeki ebongo musique faut ozala na l'art bapetisa na badimanda na baleka biso te mpo ngai nani aza mokolo na nga te baDavido wana banani baya mikolo na nga te. Ozala mwa miki te oloba age no na TV sikoyo te nga kaka fanga ba age oza yo na 31 na age na tia. Ah bo 31 na so naza yango eza ya moke 31 eza ebele na 31 Davido aza age ni Davido age? Zela baDavido baza bana ba 25 ans ba 26 ans to mokolo na bango ocomprendre bon bémission bémission tandando osala liboso makambo nyonso na soko nini na soki oke rubrique ya sika eya original eya tomonaki original na biso ke sikoyo na chantier esuli kosala nakomi tosala baanalyse bema solo bavrai analyse ya bamusicien na biso ke kofinga ocomprendre tosala biloko moko boye oyo eza propre ke so naza na 31 ans eza déjà ebele eza avantage 31 ans mwana 31 ans na poto ya mosusu avandisa makambo aza bacompte bancaire avandisa palin me nga mwana 31 ans so navandisa te na Congo ya kindokisi ocomprendre eza kindoki ya balibabe ocomprendre yango faut koprier kolongwa na makambo 31 ans avance yango mona yesu na style ya sika na change makambo omwana tovandisi makambo vraiment ezala te moto ya likasu 50 ans oya kovandelaka affaire. Aza bongo otala carte de lecteur naza 50 ans. Mokolo affaire moto ya likasu nani moto ya likasu ya mokolo affaire ntango mokolo azoya kofinga mwana moke faut otala mokolo wana bien vi na ye seke era erata. Mais soki ntango toloba alobi ke balobi na Frank Stema atanga so bakomba Ferre te, mais pourquoi pas balobi na bato wana nyonso tout? Parce que eza kaka Frank Stema ete moto asala baémission yango tomoni mpe baloba bapesa mpe bapaster Denis Lesi bapekisa mpe bamuta likasu bapekisa mpe bango tout. Émission eza yango bien baémission mosusu ekoma préparé tema topréparé tofinga moto place boye toloba bonga na okotela boye obomi na ndenge boye wana siko fu ocomprendre yo kasi ata bato awera basepelaki na mamu Frank ando osala na Denis Lesi. Basepela ye te, balobeli ye te. Mais keba, 12 ezalaka bakolobela yo te. Moko mosusu oyo mwana boye oyosala émission na Wera, Wera ataloka jovema moto osalaki na nini, yoka ku Wera pratika apratika sikoyo na nzoto na yo, botali ba oyo likofi oyo nazwi nasekaka émission te, namibimela ta chema. Eza bilo mosusu ofinga leader, oye place moko to na rep ne to place moko yo mozwi chimie, unakota to nakota te. Oprendre, totika babêtise ya babêtise moko boye oyo lelo balongwa makambo. Ngai kunga yebi Frank, aza Frank, tokotia ligne ya bajournaliste, aza journaliste moko boye déjà, aza intelligent, aza journaliste moko nga abengaka nga mpo na nga. Nga lelo, soki lelo naosala na internet mpo na Frank, okoprendre yango bacadre. Papa na mpona Frank, nga moto akoti nga. Pendant dernière émission na yembo, ozobome mpena na plateau na, mais papa na yo. Naboma te, naboma te. Oyo nayebi te na vie, kozalaka te oza ingrat na vie. Nga aza ingrat te, okoprendre. Lelo soki naza lelo boye naosala émission mpo na Frank, nabomi te. Mais na biso kofaso bino ningaka nini? Moto aza hypocrite, afandi na likambo ya moto na motema. Nga aza hypocrite te, jemi nga so yango mabe nalobaka na te. Numéro oza ya téléphone. Numéro so nakomeli mutu, moto akenda mabe, nasali boye, naloba yango. Mais ti tobongisa mpo ya nini? Nabengi fe tosala émission, asanga ah yo yambanga so natosala mpo natosala na Kiziamina. Pasteur Kiziamina aleki Frank banda lelo ti lobi na vie na mamu nyonso, avoyage bapoto koleka, aza 31 passeport alakisi nga lelo. Nayambi ye ndeni kaka na motu oti so Frank aleki nani to natia Wera micro, Frank aleki Wera nani? Okomprendre, natala sikoyo akoloba na nga bongo ndeni wana eza oluku dimine motu na vie. Jemima, tala, toyebaka ba toyeba bavie na biso bajoka, bato mosusu babima, toyeba bavie na biso bapopol, bato mosusu baabima kaka. Okomprendre, na internet toyeba bakombo mosusu bajema mpe toyeba mona mpe toye. Donc vie ezango makambo okoza wa boye. So natalisa sikoyo, amoni anga kende nanga boye. Maintenant natalisi vie, nakuta nde ma boye, natalisi ye na conférence ya Kofi. Ah, okenda na mabe ayi, mais tobimisa na internet, oyebi nga yo bimisa nga, yo bimisa nga, nga moko me nga bimisa bana ebele. Ndio bimisi nga, nga nga bimisi ko bana ebele. Donc je moko mpo nga bimisa bana, bana ebele, nga bimisi, nabimisi bana ebele ebele na internet. Banani? Nga nayebi kaka obimisa ba Jordan, obimisi ba Chardin Disquarel, ba Sara Ramazani. Nabimisi ba Sara Tisser, petit na nga akenda poto, Sara kone mpe nani, Debora Nzita. Nabimisi Sara Ramazani, nabimisi baza ebele, nabimisi Glodi Akina. Ah. Premier moto asimbisi micro na internet, nga aloba boye, esala boye, nga so okutani, eyebisa ye naloba wana TV te. Schéma ntango bamisi ezala 4 na ntango na église, place bato mibale basangani déjà, bato bakomi ebele. Bongo soki na mitango ezala 4, à part wana ko bazami mosusu bazazaza 4 personnes, ezali ebele. Comprendre ce que vefa atala te. Petit oyo aza soda, nabimisi ye mo, me yabimisi bana bayaka. Moto moko aza na nga soudé, apesa nga respect, nga mpe apesaka ye respect. Mais ntango nga akende nga boye, mosu nasala nini? Nakende na boye, mosu ekozwi moto ezongisa ye mbala moko na nzela. Tozonga bien, tokoma solola émission, émission. Oprendre valeur esalaka mwa bien. Mais alongwa soki na linema kaka ya bani, asala ake poto aye. Oprendre, alongwa ye na linema, osala émission ndeti bakene, asala mosali nde asalaka so ayambi. Bon, lelo tokoba te. Frank aluka poto mpo afali ye moso abakisengi biya, asengi visa, baopesa ye. Aluka asala yango lokola ye moko akenda poto na yebi te. So fali mutu amema ye, so fali mutu amema ye, akontinue alima aza nango wana. Mais so fali mutu amema ye te, aluka asala baémission ye na motu nyonso propre ya te. Boye bosala émission, boyokani, eza toloba boye, toloba boye, toloba nde bango osala na nani, na pasteur nani, pasteur warrior, nayebi bapaster bango. Mpona mpo osepeli ndenge bato bureau ya Fere na ye mo le padre bapekisi atanga nkombo na ye na émission? Sepela te, mpo artiste ya fo bajournaliste balobelaka ye mpona epousse artiste, mais kolobela soki na sens mabe te. Oprendre yo mo te, Robino ando olobela Fere na ndenge mabe. Oyo Robino aza inaperçu, oprendre kotake bamikolo Fere batalaka. Ah, totali émission Fere tosala na nini na nini, asalaki batunaki bakombo Kofi Olomide, atangaki kombo Kofi Olomide à l'aise. Na liboso ezalaki otanga te, mosu alekileki kaka bacomprendre neke eza musique, acomprendre babiloko wana to baki baya mike banini banini. Lelo sikoyo basala honneur ya mboka na biso. Bafere baza bacarrière molai, bafali, bafali baza bacarrière, bafali lelo basali ke mpe tolongola bacomplexe moko boye. Oyebi, tolongola bacomplexe moko boye ezalaki ke biso omona musicien moko boye grave, mais tomona bango su grave te. So otali bien lelo, bango nde bamoluka bafali na biso. Boso ezalaki biso tokomoluka bango, lelo bamoluka bafali na biso, baluka bafere na biso, baluka bawera na biso, bakofi na biso. Diamond apesa Kofi mbongo mpo abeta Kofi featuring ya solo. Ah, Jemima, yo zwa Diamond musicien, Diamond ma totie batie concert ata na Ferre ata na Fally boye place moko, ata na koyemba bagratte guitare bayemba, Fally azoyemba maka elora ya koseka nanu nga namona Diamond aya tie voix akotela we tika avanti ko. Voilà, po tochute na biso, Innocent mpe aza na akendaki Goma, tomoni asala baje ya canot rapide, aolia mbongo ne sikoyo asala mpe featuring na Sidiki, ezo Sidiki. Musique yango yango musique ko babeta musique ya l'art. Taka Innocent asombi kaka 100 000, 100 000 ya mbongo lupango. Nga zala so ndeti nga so opesi nga zala 100 000, nasomba zala 3 parcelles. Asombi voiture, nasomba parcelle mosusu naluki ya 40 000 na Bandal, parcelle mosusu ya 40 000 na Kitambo, parcelle mosusu naluki kota Bumbu 20 000. Omoni akaboli mpo balocataire balokaloka wana basala nga bien, mais ya sombi yango elasaka babeta musique ya l'art. Félicitation na artiste, ocomprendre? Parce que lo banani bando rêve moni Innocent abeti musique na ye, yeba nini yango epesi ye makambo avantage yango akende nango andotiaki te, ati te kiteti te, kiteti te, oyembana eloko te, eza na eloko te. Innocent atonisa baplein, bamisusu basala bakiteti epola plein, osala te musique yango, oyemba te concert yango 20 $ obeta te, moya koboya noka affaire oyo ngai Varese, oyo ngai soki soki nani, bêtise bamusicien botango. Nde eza boye, babelo mo boye oyo The King alobi, me bamoni réaction ya bana Wenge te. Babi alobi Wenge na Wenge eza na baimpoli na kati ya kiwenge, eza na bato baza eza nde na baimpolitesse na kati na Wenge. Toki yango balobi The King, me ngai natali émission yango te, me nayo bango balobi The King, me ngai natali émission namoni te, me bayekosanga siko source abi babi te, eza The King te, eza kaka bato na ye nde balobi. Donc lokola ekoma question bato nde balobi likambo, balati mo moko artiste réaction. Bongo te, na natali émission bongo te. Fala alobi bongo, comprendre? Na natali émission Wenge, bato mayele baza kuna, ji balobaka français bien, aza mayele, koblake te vi na biso Blaise Bula te, kobeta libanda na mayele eza musique. Musique babetala libanda bango nyonso. Yoka libanda boyi Ferre mpena boye eleki na ye. Oh, kasi eza musique, yo musique, musique eza église eza biso bango baboyana, bango baboya bona na ba States kuna, na ba States babomanaka. Yo tala te na France, nani jo nini na France, jo wana babundaka na aéroport oyo bwana, bango babundaka ese mona aza Fally na Ferre babundi, baboyanaka mosika mosika oyo bwana, eya musique. Makambo eza baimage, baarchive, yo yo olongoli yango, kosi bato ya musique. JB na Wera bando bani, JB na Wera, JB na Wera, JB na Wera melo, JB na Wera bami akobenga moto akokema ntanga wana te 12 aya pe te, aye pe te ntina suka aya aye pe te. Oh, nani ayaka te? Po toyebi matanga kaka ya mama ami, tomona te. Laka lobi kuna te, nayebi soki tala musique eza musique, musique obola musique oyo ese oyo bapekaka, tomona amisu Ferre akolo bapeke naopekisa bato na bafingaka te, mwa bato moko azoleka bafingaka ya 12. Fally mpe kotako bape misu nga atindaka bato, nga aza bato bafingelaka nga te, boto bakende baclashaka ya 12 oyo pwani. Musique eza ba 12 na tomona mosaka, soki ofingi JB mbala moko aye. Musique eza ba 12 moko, eza ba bêtise moko. Tika vanda na mamondi kuti mama Nzambe kuti moko te, ba 12 mama Nzambe moko te, ba 12 babengisi, babengisi banani, babengisi basala Nzambe nyonso na pa nani, pa président to babengisi bato nyonso bayembaka mwa misusu mako tokata oyo oyo tokata ete 12 deja yango wana. E fa Patrice Matali akotiki Wera nzito ya te, bobenga Thomas Lokofa, babengi bato mosusu, bekoti bato mosusu opani. Donc 12 na mama musique jemima kotia yango te kutu 12 bato koboya bovi na biso. Eloko asala Marie Paul ayebi ke nalalaki nakotouche nani, ekolingisa mo te, ningisi ayeka Wera tout opani. Tomona a Robino ando otalaka na chrétien Ferre ya 12 ya musique, mais ye mona ntango so avandi ayebi ke moto aleki nga na koyemba, aleki nga na bandako, aleki nga na bavoyage, aleki nga na tout nyonso, oprendre? Oprendre? Ata ata baFally mpe ministère mosusu afinga Fally, ayebi ke Fally aleki nga na tout ya tout ya tout, nango compare na Fally te. Mais lokola bêtise eza ngo musique omwa mpe moto maya avandi ma na kiti mako Fally aza nani? Bêtise. Voilà, merci beaucoup, mon l'artiste. Donc, c'était juste, c'était juste pour que tout ça un peu analyse. Parce que tu vas comprendre que tu réfléchis, Sarah. Parce que moi, l'impression qu'on a internet, on est tout, on a vu ce qu'on a la base, qu'on a la clash, réflexion, ma longueur, à la. Ma ba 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 ma autorité, ba na membre, ba bêtise on se bomonaki biso wana, o bomonaki biso to bomonaki ngai, na ba émission tout, bo excuser nga. Bolimbisa nga, nazali so na ta ba bêtise na te, tout ça la ba émission ko oyo ezaki moto ezosala. Lelo ozala so okomi ata mwana moko to 2 to 3 4, ozala mwasi na ndako, ozala parent te, basomba moto osala ya te na parent te, lokola moto ya likasu te. Nayaka naluka mbo, naluka mbo, naluka mbo te na parent oyo nayebi ke naotala avenir ya lobi, toluka te baclash, toluka banini, tobongisa toyeba nini tokosala. Comprendre? Donc oyo nyonso amonaki bêtise ya mosusu na baémission ya mosusu, biso bacharge na émission ya mosusu, biso nini nini ya mosusu mo boye, bêtise ane eya esu te. Na calcule ko na président bacharge, na calcule na nini boye, natia su ba bêtise moko boye, jamais. Oclashe clashe no to yo clashe, baye batuni nga tozani bien, toke bongo. Yo moko oyoki soni, otiki base mobe na nsima mokonga moto. Tochange babiloko moko boye, ata bamama mpe babengaka biso, bakabolaka te, bayebaki oyo mwana na biso, oyo mwana eloko moko boye emoni mabe, benga place bosalaki mabe, place bosalaki boye te, batikaka biso mpe basuspense bongo eswaka bato mpe ocomprendre. Donc nga asengi vraiment na bike nakoyeba, bon, nakoyeba te na oblige bango to nayebisa bango nini boye te. Nga aza problème moko boye edérange nga, donc c'est la réaction oyo abenga nga vraiment muna oloba na émission, ah boye na boye, surtout émission nana yebi ke bato ebele babengaka nga, bato ebele bakomela nga, baj'aime ezalaka ebele mpe bato ebele bayokaka. Opesanga motu vraiment naka na telefone te, mama vraiment tala boye abi te, j'ai soit 250 $ mona asomba telefone, nabimi nango mpe nasomba telefone. Mama Neli Mosheni, ba bamare moko boye faut soutenir na bike, mama Belgique 4, mama mama bamama tout oyo vraiment basoutenir biso, oyo vraiment ayebi kaka motema bo mama takenda na problème, mona problème yango nini, esenga mwa lisolo tokoloba wana batv te, bato mosusu bamota bato yango, bato yango baleka batv, mona motama biloko te, eloko ezanga ye na mosu, eloko mwa moke, bana mwamba bakolongola yango mbala moko, mais nayogangela wana TV. To bao bakobenga ngai, numéro na ngai, soit obengi Jemima, Jemima kutu so otindeleka eloko mpo na nga nazwa yango rapide, benga muna leka palin boye na boye, mpo nga akota palin heure nyonso, tozala na biso, tolali, tolamuki, tolala na biso na palin, koya palin. Koya palin ndeti toye, tovandi, tolambi mpe tolie nanu te, mais koya tokokutela selaka na se, nazoya naokita. Facebook na nga Muna Cédric, numéro contact, baoyo bakobengaka vraiment, nazongaka na mission na yo Jemima. Donc émission nasali yango mpo nazonga lisusu na émission na yo, mpo nalobake merci. So na yo osala so émission na yo, osenga nde merci na soki mama boye, papa boye, nini boye, naza ma na problème, bao babenganga, Nzambe atouche mitema ya bato ebele oyo baotala émission oyo. Numéro na ngai eza 00243 89 713 40 08, 89 713 40 08 wana. So obengi mbala moko ozunga. Facebook Mona Cédric. Merci na bato tout oyo vraiment bazosoutenir biso. Pauline Ngengu, osanti mwasi Pauline Ngengu na kati ya France wana, mwasi moko boye, Pauline Ngengu. Pauline Chapo, Pauline Lumumba, sikoyo Pauline Ngengu. Pauline Ngengu vraiment aya bato ma asolaka be, aza motema boma, aza mama, aza motema, aza jeune fille, aza motema bomama. So atalima be, mona mwa sapatu, mwa place esalaki mwa boye, basokola yango, ayebi ndenge akosolola, comprendre, aza motema olia. Pauline Ngengu, napesi yo moto lobi ezalaki ya nive na ye, mbotama elamu, Nzambe abakisola ebele. So natali boye mama Emili Nzema, motema tous pepele ya mbetolo, bamama autorité, bana membre tout, mama Belgique 2, mama Belgique 4, mama Léa 2, mama mama Belgique, mama Léa, donc tout oyo vraiment basoutenaka biso. Oyo omonaki mabe mo ezalaki, tolavango, tokomi sikoyo makopense sikoyo makambo ya bien. Soki bacharge kozalaka, bayeba bacharge ezala sikoyo ya mitu, bato mitu esalaka. So omoni bato bavandi mo bete, bato mitu esala, oyo mitu esala te, tokitisi, oyo mitu esala, tomatisi, mpo epousse biso osala makambo ya bien. Balobaki de mabanga na tokomi na suka. Esili nango, loi afilmaka biso nini esala bien mpe azwa libanga ve na biso jp kuma ve mpe fo abenga ngai. Personne eleka elobi. Ah, ya ve, ah ve, mbotama elamu, Nzambe abakisolo ebele oyo ezangaki kati na yo, oyo ezangaki na makambo ebele ya vie elekaki, elekaki lokola ezalaki mbotama olobi, Nzambe abakisolo ebele. Mais ve abengaka nga te, aleka na chaîne, ve abengaka nga te, mosusu moko mosusu jema naleka na ndenge moko boye ya ndenge nini 12 no esalama te. Ah, ve na biso nakoka bato ebele babwakaka ele pétrolier, ele pétrolier. Nga mpe nazwa pétrole yango te esopa na ngai nzoto napela moto. Voilà, merci beaucoup. Hein. Là, c'est avec Mona l'artiste Nabaki. Tokoyeba na banani bazala na mitu, eza na ba fourmi, mitu nini eza ya ba loso, ba, ba soso et puis na mutu nini oyo eza na mayele. Ah, nabwaka baba donc 4 personnes nabwaki chef Enek Mokonzi, nabwaki Zini Kumbi, nabwaki Jubek, nabwaki na chinois, donc nabwaki équipe mobimba ba charge na pe bango ba mbote. Tozongani mitema. Voilà, nous sommes une famille, entre familles. MC yaki na mutu moko tapso mwa nchoki na ndenga se, take mwasi moko ba charge, na lobaki na kozongisa bolingo. Donc nde na yambi muna, bomona ngano yamba susu Fenech, na koyamba pe Jubek. Poto la la sa monka keno naza mama mama asangisaka totika ba querelle ba biloko za ba biloko za ngati soki oza ba code mutu ando kabola biso ba mama botalaka biso boza ebele mutu na mutu ana préférence na ye. Nga na Mira Babu, mama bi, mama Mira Babu atindela nga eloko te. Mama, mama Mira Babu na asala nga mwa geste te. Mama Mariam salam salam na akipa mwana te. Mami Sola na akipa mwana te. Eza problème te, nayebi ke tour na ngai koya. Mokope liboma kai na okanisa nga. C'est bon. Neti na minute obe muna aza na problème d'ailleurs na mission. So bosungi ye pe. Esala kitoko. Côté la nga pe so bomoni pe ke nok je m'appelle totia poids. Po nga pe likambo na sina lobe na nga na bandela ngo sute. Bebi nga muna nga choupette officielle. Merci parce que nayebi ke makambo eza déjà jeu kitoko liboma Karine. Comité clé na Hollande, merci. Merci à tous pour lingaka Jemima Ibele, mama ni mama mama Anna Mokonzi, mama ni mama nayebi ke gros bébé azolela, hein, donc nayebi ke ça la moi vrai, vrai bien na likam oyo wana o bato nyonso bayebi. Et puis maman Belgique 4, merci maman la conseillère, vous ebele bolingaka Jemima Ibele, maman Nelly Moucheni la présidente comité clé na Hollande. Maman Belgique les 2 David Olito Doudou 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 de caractère. Bato bolingaka Jemima Ibele lelo moi trop chic baena depuis Allemagne. Bino tu na lingaka bino Nazar Lengelo, Nazar Lengelo, Nazar Lengelo. Docteur Mbala Sima, merci à mon boss JB Koumaluta, mois de février tout. Isaïa je te dédie cette émission. Guy Soleil, merci pour l'image. Moïse le prof, merci pour le montage. À la présentation, c'était moi, Jemima Ibele, le gros bébé de la presse congolaise. Appelez-moi la fille qui dérange. On se retrouve prochainement. Au revoir. Bye bye. L'air a sonné. Tobokoto JB Koumaluta. Congo Victoria TV ya biso moko, tolanda tozuwa ba news. Congo Victoria TV ya JB Koumaluta les boss, tolanda tozuwa ba news. Bana Poto, bana Kin, bana Luanda, partout dans le monde. Congo Victoria TV ya biso moko, ya boss JB Koumaluta, hein, le gouverneur. Check.